Luka mokapo ya mwambe. Na nsima Yesu akendeki na bamboka ya minene na ya mike. Kuna azalaki koteya mpe kosakola sango malamu ya bokonzi ya Nzambe. Bayekoli 12 bakendeki na ye, elongo na basi mosusu oyo Yesu abikisaki na milimo mabe mpe na maladi. Ezalaki Maria, oyo babengaka ya Magdala, oyo balongolaki na nzoto na ye milimo mabe nsambo, Yohana, mwasi ya Kuza, oyo azalaki kobatela biloko nyonso ya mokonzi Herode, Suzana na basi mosusu oyo bazalaki kopesa biloko na bango mpona kosalisa Yesu na bayekoli na ye. Bato mingi bautaki na bamboka nyonso baye kosangana penepene na Yesu. Bongo ye apesi bango lisapo oyo: mutu moko akendeki kokona mbuma na ye. Ntango azalaki kobwaka mbuma mosusu ekwei na nzela. Bato banyati yango mpe bandeke baye kolia yango. Mbuma mosusu ekwei na mabele ya mabanga. Ntango mbuma ebimi, yango ekauki mpo mai ezalaki te. Mbuma mosusu ekwei na kati ya nzube ekoli esika moko na matiti ya malamu, bongo matiti efini yango. Kasi mbuma mosusu ekwei na mabele ya malamu, ekoli mpe eboti mbuma nkama. Bongo Yesu alobi lisusu: moto azali na matoi ayoka. Bayekoli ya Yesu batuni ntina ya lisapo oyo. Ye azongiseli bango: Nzambe apesi bino mayele ya koyeba basekele ya bokonzi na ye. Kasi mpona bato mosusu bazali kolakisa bango yango na masapo. Po bango batala, kasi bamona te. Po bayoka, kasi bayeba te. Tala ndimbula ya lisapo oyo. Mbuma ezali maloba ya Nzambe. Bato mosusu bakokani na nzela oyo mbuma ekwei. Bayoka ka maloba ya Nzambe, kasi Satana ayaka kolongola yango na mitano na bango mpo bandima te mpe babika te. Bato mosusu bakokani na mabele ya mabanga. Bayoka ka maloba ya Nzambe mpe bayambaka yango na esengo, kasi batikaka te ete ebimisa misisa. Bandimaka kaka mpona mwa ntango moke, kasi batikaka bondimi na ntango ya mpasi. Mbuma oyo ekwei na kati ya nzube ezali lokola bato oyo bayokaka maloba ya Nzambe, kasi balembaka mpona makanisi, bomengo mpe bisengo ya mokili. Pe mbuma yango etelaka te. Mbuma oyo ekwei na mabele ya malamu ezali lokola bato oyo bayokaka maloba ya Nzambe mpe babombaka yango na mitema malamu mpenza. Batikaka bondimi na bango te mpe babotaka mbuma. Mutu moko te soki apelisi mwinda akozipa yango na katini to akobomba yango na se ya mbeto. Kasi batiaka yango likolo ya mesa mpo bato oyo bazali kokota na ndako bamona malamu. Makambo nyonso ebombami ekomonana mpe makambo nyonso ya sekele ekoyeba na polele. Bokeba na ndenge bozali koyoka. Mpamba te muto oyo azali na biloko mingi bakopesa ye lisusu. Kasi muto oyo azali na biloko mingi te bakobotola ata ndambo oyo ye azali kotiela yango motema. Mama na bandeko ya Yesu baye epa na ye, kasi bakokaki kokutana na ye te mpo bato bazalaki mingi. Bayebisi Yesu boye: mama na yo na bandeko na yo bazali libanda mpe balingi komona yo. Kasi Yesu alobi na bango: mama na bandeko na ngai bazali bato oyo bayokaka maloba ya Nzambe mpe batosaka yango. Mokolo moko Yesu akoti na bwato na bayekoli na ye mpe alobi na bango: tokatisa ngambo. Bongo bakei. Tango bazalaki kokende, Yesu abandi kolala mpongi. Na mbala moko mopepe ya makasi mpenza ebandi koleka na laki, bwato ezalaki kotonda na mai pe etikalaki mokeba zinda. Bongo bayekoli baye penepene na Yesu balamusi ye mpe balobi: Motei, tolingi kokufa. Yesu alamuki mpe agangeli mopepe na mbonge, yango elembi mpe kimia ezongi. Yesu alobi na bayekoli: wapi bondimi na bino? Kasi bango babangi mingi mpe bakamwe mpenza, bongo batunani: moto ya ndenge nini oyo? Ye azali koloba ata na mopepe na mai mpe yango ezali kotosa ye. Basemi na mokili ya bato ya Geraza oyo ezali na ngambo ya laki mpe etalani na Galilea. Awa Yesu abimi na bwato, moto moko ya mboka wana aye liboso na ye.
Moto yango azalaki na milimo ya mabe na nzoto na ye. Banda kala azalaki kolata bilamba te pe kolala na ndako te, kasi azalaki kofanda na simetiele. Tango amoni Yesu, agangi, afukameli ye mpe alobi na mongongo makasi: likambo nini biso na yo, Yesu mwana ya Nzambe ya likolo? Nabondeli yo, kotungisa ngai te. Alobaki bongo mpo Yesu atindaki molimo mabe etika ye. Molimo wana ezalaki kosimba ye mbala mingi, bongo bazalaki kokanga ye maboko mpe makolo na minyololo, kasi mbala na mbala akataki yango, pe molimo wana ememaki ye na esobe. Bongo Yesu atuni ye: kombo na yo nani? Ye azongisi: kombo na ngai Ebele. Alobaki bongo mpo milimo mingi ya mabe ekotaki na nzoto na ye. Pe milimo wana ezalaki kobondela Yesu mpo atinda bango na lifelo te. Bangulu ebele ezalaki kolia kuna na ngomba. Milimo wana ebondeli Yesu mpo apesa bango nzela ya kokota na bangulu. Bongo Yesu apesi bango nzela. Yango wana milimo mabe ebimi na moto wana pe ekei kokota na bangulu. Na mbala moko bangulu nyonso elongwe na ngomba ekei kokweya na kati ya laki mpe ekufi na mai. Tango bato oyo bazalaki kokengela bangulu bamoni makambo wana, bakimi mpe bakei komema sango na mboka monene mpe na bamboka ya mike. Bongo bato babimi mpo na kotala makambo oyo elekaki. Bakomi epai ya Yesu mpe bakuti moto oyo milimo mabe etikaki afandi liboso ya Yesu, alati bilamba mpe azwi lisusu makanisi ya bomoto. Bongo bango babangi. Bato oyo bamonaki makambo nyonso wana balobeli bango ndenge moto oyo azalaki na milimo mabe abiki. Yango wana bato nyonso ya mokili ya Geraza babondeli Yesu mpo alongwa na mokili na bango, pamba te babangaki mingi. Bongo Yesu akoti na bwato mpe azongi. Moto oyo milimo mabe etikaki abondeli Yesu mpo akende na ye elongo, kasi Yesu atiki ye mpe alobi: zonga na ndako na yo mpe yebisa bato makambo nyonso Nzambe asali mpo na yo. Bongo moto wana akei koyebisa na mboka mobimba makambo nyonso Yesu asalaki mpo na ye. Tango Yesu azongi na ngambo ya laki, bato mingi baye koyamba ye mpo bango nyonso bazalaki kozela ye. Bongo moto moko aye, kombo na ye Yairusi. Ye azalaki moyangeli ya ndako ya losambo. Afukameli Yesu mpe abondeli ye mpo aya na ndako na ye. Pamba te mwana na ye se moko ya mwasi azalaki na mbula 12 alingaki kokufa. Tango Yesu azalaki kokende kuna, bato ebele babandi kosimba-simba ye. Mwasi moko atelemaki wana azalaki na maladi ya kobimisa makila uta mbula 12. Abebisaki mbongo na ye nyonso epai ya baminganga. Kasi ata moto moko akokaki kobikisa ye te. Ayei na nsima ya Yesu mpe asimbi ye na songe ya elamba. Na mbala moko maladi na ye esili. Yesu atuni: nani asimbi ngai? Bango nyonso bawangani, kasi Pierre alobi: Motei, bato ebele bati yo na katikati mpe bazali kosimba-simba yo. Kasi Yesu alobi: moto moko asimbi ngai mpe nayoki nguya ebimi na nzoto na ngai. Awa mwasi wana amoni ete bazwi ye, abandi kolenga mpe aye kofukama liboso ya Yesu. Bongo alobeli ye na miso ya bato nyonso tina nini asimbaki ye mpe ndenge nini abikaki na mbala moko. Yesu alobi na ye: mwana na ngai, Nzambe abikisi yo mpo na bondimi na yo, kende malamu. Awa Yesu azalaki koloba boye, moto moko auti na ndako ya Yairusi akomi wana. Alobi na Yairusi: mwana na yo akufi, kotungisa lisusu motei te. Kasi Yesu ayoki yango mpe alobi na Yairusi: kobanga te, tia kaka motema mpe mwana na yo akobika. Tango akomi na ndako, apesi nzela na moto moko te mpo akota na ye elongo, bobele Pierre na Yohane na Zaki pe tata na mama ya mwana. Bato nyonso bazalaki kolela pe bayokaki mawa mpo na mwana. Bongo Yesu alobi: botika kolela, mwana akufi te, kasi alali mpongi.
Bango babandi koseka ye mpo bayebaki ete mwana asi akufi. Kasi Yesu asimbi ye na loboko mpe alobi na mongongo makasi: Mwana, telema. Mwana wana azwi lisusu bomoi mpe na mbala moko atelemi. Bongo Yesu alobi na bango bapesa ye bilei. Baboti na ye bakamwe mpenza, kasi Yesu atindi bango baloba na moto te makambo oyo elekaki.